debout congolais changer comme na chiluba oyo bozo ka debout congolais changer comme na chiluba pona nini ya fati azo sala mboka ke ala kikaza congolais debout tatouan ini mamuan ini kankuan buyi wani chibwabwa mutombo sikona tuzuzongela sikoyo na Congo ngoi kasanji Congo badibanga Congo mwambuyi Congo. Nouveau, vous êtes nouvelle, n'hésitez pas, abonnez-vous, likez, commentez, mais surtout suivez-moi sur les réseaux sociaux. Ba maman, bandeko, ba camarade, ba master, bandeko nyonso ensemble, bandeko ya Kamse TV nde makam. Vraiment, c'était dans le mingi na ndenge bozo landa biso. Donc, nazo continue ko ba merci ebele. Et pas na bino bandeko pour la confiance pour pesa biso pe partout en Afrique, en Europe, en Amérique, Océanie. Donc merci beaucoup. Dans le basuni, toyebi ke boza belé toujours branché na chaîne na biso Kamse TV nde makambo. Kamse TV nde makambo. Bon côté choix. Il faut mputu. Kamse TV nde makambo. Toujours branché na Kamse TV nde makambo. Mbote na bino nyonso bozolanda biso ezala libanda ya mboka Congo, libanda ya mboka Amérique, libanda ya mboka Europe. Bon, JC Beach, la miel de son. Bandeko na nyonso na bino vous êtes abonnés. Ya biso. Mboka na biso idio fa godulu idio fa mputu godulu dezi matiti na musika del Pierre Nkuni ola na ngai na musika vient na ngai olo ba biso mingi te bisa bino ja idio fa mputu nde vérité tika boya nzambe na ngai idio fa mputu bon tolo ba biso mingi te vérité na Kamse TV nde makam Kamse TV nde makam Kamse TV tika boya jami mutu moko na bien. Ah bon? Ah, bon découvrir. Kitoko. Awa na mabele ya idiofa. Ça y est, na ba feti, na ba matanga, na ba collation. Donc na nyos. Bon découvrir. Bon, voilà, c'est un garçon hein, trop mignon, simple, doux. Vraiment, c'est un garçon. Donc, moi-même Hervé là. Bon, lui aussi c'est Hervé hein. Moi-même Hervé là, je le connais, c'est Hervé. C'est un artiste lui-même va. Moi, j'ai fait que sa présentation. C'est un peu ça. Voilà, Hervé. Le lot est ambio, Nasnabiso, Kamse TV. Bon côté. Hervé, merci beaucoup. Ma présence na on Katia chaîne Nabiso, Kamse TV. Nde makambo. Bonjour Hervé. Ah, on a deux façons que vous êtes Hervé. Paraît-il que yo oimitaka vidéo. C'est vrai ça? Alors Hervé, les lots mokili mobile maïba yeba. Oza nani? Osala nini? Carrière na yo Hervé, oko expliquer biso. Hein Hervé? Tuninga vraiment ezana eyano nango. Nga ba benga na kombo ya Hervé Mukumbi. Samaka papa nanga zalaka enseignant. Hein? Nini papa zalaka enseignant, hein? OK. Ngata donc yanga pena art nanga eza ya mbota ma mama. Donc bana zaina libuma mama fo mona nini ezo na kata libuma mama mama. Donc théâtre déjà libuma mama banda yo. Mama ko. Vraiment. Théâtre pena libuma mama. Nanga eza théâtre ya potanga te mais eza ya mbota ma pena libuma mama nanga. Le degré na voyager na bekol na banda kotanga nanu. Faut yo qu'on a quatre salles à classe pendant qu'on ningi sa classe pendant y moko mettre limite était il y a un enfant ici hein alors ça quelque chose na classe donc on a quatre classes mais c'est banozo kandate le maître banozo pena kandate yangona yango ezo sa sanga lelo moni moi kolala pongeza te matanga kokoya na keko sepesa batu ko sekisa kolongola ba idea ba be wana mitwa batu ezo longola Hervé batu belé na kati deux fois voix na yo et ça les na yo makamuna yo alors on joue la vie de loin au ben ndengini on peut expliquer biso question ndengo tuninga vraiment ngana banda ko jouer lokola pululu na liboso na banda imiter pululu
à tel point on a voyagé na Angola ils allaient ka pululu kaka nakutana bavie na nga wera nakutana bakofi basepela makasi na longola bango soni na Angola tellement pululu azala na Congo tant nazongaka Congo nazongi Idiofa na mabele na nga population elingi na imiter vie de loin na meki ko imiter Charlie vie de loin na koki tant na koki yango vraiment yango nde zomona lelo Idiofa nyonso ezosepela Idiofa ezosepela bato bakoki kolala matanga bongo te ezala matanga eza molili funa sepelisa bato nazosekisa bato nolongola bato baide oyo ezalaki te akozala na posa akosala eloko ya mabe na esalemi te likolo ya koseka. Hervé eloko mosusu na ngai nayeba vraiment carrière na yo ya comédie obandango wapi kaka na kati ya Idiofa ke mputu obe obandango wapi Hervé? Ok yango wana nde ozomona nga gu ya comédie eyelanga na badansi oyo batamboka babandaka kobina na kati ya territoire ya Idiofa na ville ya Idiofa vraiment esepelisanga makasi nazalaka mwana moke nakoti na kati nasala baje bato bazosepela yango epesanga vraiment ke na imite mutu lokola Pululu malgré tout akufa vraiment regreta makasi mais ezalaka vie molimo na ye ezala mpe na tata Nzambe yango lelo ozomona nga comédie na nga na bandi pa mutu te comédie na nga eza ba inspiration oyo eyelaka nga yelinga na bimisi moni ezosekisa bato ezosepelisa mpe bato mosusu ezopesa mpe bato conseil donc nga comédie mutu atangisanga comédie te nga eza don vraiment oyo ya famille nabotama bana mbotama libuma mama na nga nabimaka na don ya comédie ebele mpe baza na famille bamosusu bachauffeur bamosusu baza bamécanicien bamosusu baza bacoutilière batonga bilamba bon nga yanga eyelanga na comédie ngona tabimisi nga lelo kete nazala mutu eza Adolphe Nsawanga basalaki lisanga na bango basalaki ebele Adolphe Nsawanga Shagi Mwanga Bobe Minaku bon bango nde basalanga baza ebele vraiment moya koloba mingi eza te baza pene ebele oyo basoutenir yanga baza pene ebele même moya koloba nanu eza te ebele yo oza vie de loin te mais babi ojoua lokola vie de loin mais nalingaki vraiment Hervé mon frère mon artiste Idiofa Gudulu Idiofa ke mputu osala mo eloko mo boyo ladi esobe na musika amona pe teno yo jouer lokola de loin et osala biso mo esengo vraiment à toi Hervé pour les traits na bandaka na Pululu yo ndo ebishoshi o nde naza yo ombetante mpamana na mama ne mbotai yo utunte osala nga unu mpe abota na etante me abeta me ne mama so ebisai ayo po obota injei nga za injei te moibo o nga ne mama ofio mi de na beta ma fe ora mpo etele misa atamusa tete o eseji na kola te ese mi amo so mama do mona onde moni moi beaucoup hein kaya vie de loin vraiment ebele olobeza te botala aza vie de loin te mais botala ye olianza ya Idiofa mobikisi bosunga ye na musika Junior Mukoy Maurice Mukoy na Chine bosunga ye na lisungi ya vie de loin yoka ningi na yebisi bino bosunga ye ya vie de loin ya Idiofa c'est Hervé votre frère mettez ayibi kete ba vie de loin babotami bali mais biso to botama 5 na famille yango ozomona nga na mitaka vie de loin na tika atene loko moko te degré nga nazoloba boy vraiment bana Idiofa baza na kilikili mingi kutala kuntwala kutala kunina mama leki kutu lubeni matupipa yebisanga katela mukali mudiasu mupulne munyalo nga kutu na tika atene loko te imeme kilikili na jodi nga kutu nga na lotaka loramika lora ozomona vraiment kozala na idée vraiment oyo moko kosepelisa tina ba président tala ya titi vraiment aza président moko ayeki te asepelisa ba congolais mais nga na bana na moni titi akoti na kibokonzi na moni te diaspora bimi ezala bamboka ba diaspora bazate tala na kokufe elengi ngo na yoka na motema jeune garçon comme on a été zomi soumé na tinel azosumba na bukrane te mais azosumbela kolo lupango nde azoyoka ba bêtise biso bino pasola ba kake ba mbunde zo pasuka kolo lupango nde azoyoka ba bêtise biso bino zo mona ngatala mwaza mto saka na ete yoka bengo ya Charlie vie de loin ngana benga mina kombo ya papa Nkokila
akanga kanga ngande na kanga bisa léopard na kanga bisa léopard na le matampi na se ibenge na se na ifisi burumuku tunakita na se bozi mona mai ngana kanga ba bisa bozi mona mai na mituka na minene bozi walobi ote papa nkokila limisa arma mayumu kutu ngana kanga ye yaso boyibi ke na kanga arma mayumu na kanga ye bichi yango bila kutu bichi oya uto kufa na idiofa au ngana kanga kutu mituka bisi yango na zosenga na bana idiofa vraiment boza na bupikiri babu kundiri babu nzoto babini moko seke nzambe tanga koyaka ebite Maria chaka tembe ayako bala menije ikola nini odashe leka mingi mais bomi zongi sabato ozala pena akuto benga ngameseleleki quiz ayo sakana modero kutu modero zoyoka modero c'est moi qui fais modero Pablo boyoka c'est moi mutatonga munyere qui seke di lepet c'est moi dina zoyi sabino vraiment debout congolais changer comme na chiluba oyo bozoyoka debout congolais changer comme na chiluba pona nini ya fati azosala mboka ke ala kikaza congolais debout tatuan ini mamuan ini kankuan buyiwan chibwabwa mutombo sikona tuzuzonga na sikoyo na Congo ngoi kasanji Congo badibanga Congo mwambuyi Congo sozo mona oneri wana vraiment président soka yoki pena eloko wana moni teke Congo so mataka ba président kombe tozi na Afrique aw tozi président ya tangi biso langue na bango te mais président ki sekede yoko la biso po ala ki sekete asa mwana Congo ya muno komboka na biso ba lobby liro boss liro ngwe tangira kuntwala tangira kunima kutala kuntwala kutala kunima ozanga ndoki kumona degree bakubengela ndoki na famille na yo ozo saka na mingi mona ba pêcheur bakomi okanga tina bata mabanji na nzela mutazona libanji pena moni pano soleil ezoganga ka pêcheur akangi eza mabete yaya eza mabete loi gouvernement ngana kanji balobike couvre-feu ezali couvre-feu te na lati kilo teza na couvre-feu ba poche ya couvre-feu na bimina ndera ba police ba bisinga ke couvre-feu te le fait de gouvernement yango na mona ba policier tra basali ba fimbu ya temps Jésus Christ wana ngana kanji na ko koma bakanja pambe oyo ko nyemu nga fimbu na mukongo na koma bakanja yaya mbadi bakudu kuna te mama mwasi moko ndia botele biso ba mindele na idiofa aw o bozoyo ka mwasi jeune fille moko botele biso ba mindele ye wana nde na longolaka bini bazo saka na mingi busaka na kate na gouvernement ya fati vraiment futo ke boso UDPS tala debord so sauter comme il y a 3 bords jengi debord pamba ok liboso est-ce na président vraiment yoki pena président tala na président na bozona santé na Congo lokola ye président santé degré so fa na kiti moni ke te kiti ko buka na meko buka na te po ya Congo mubimba bana idio fe ngabe na degré na mona ka vraiment njoto nga na mona ka na ko kufa me liwe ko ya pemeni te ngafuna kufa na âge ya 80 ans au 100 ans siècle nga solo na isekedi le pere degré bozo mona ngabo na solo na isekedi le pere na solo le bantwani kizenga bango nyonso lumbu makutu po margetu bakata biteni amona kate misuni nzoto na yoka ngo solo nya solo kana bango nyonso me Congo ngabe na degré na talaka na Angola na niatima bela Congo yako meka na tambola na 2 pistoles na 2 grenades bimisa ngo na kalgete na bombarder Congo yango na zo sepela vraiment bande ko na biso bazana poto bobanga te oya bino ya idiofa ba sénateur botala biso ba député so boyeke te na makambo ke idiofa ezalaka su malili ba diaspora babimi na idiofa bazaka na poto te babimi na idiofa vraiment nazo sepela mingi ndio baloba mukala mudiasu mumpulu na munyalo kutala kuntwala kutala kunima tangira kuntwala tangira kunima liro boss liro ngwe yoko mona lokola bandeko na biso babunda yoko mona lingala zoloba uyeba ngo bien lingala mubunda yeba naka ezala na poto
mais soki okeke oza kotanga na poto lingala koyeba na bien soki okeke kotanga te na poto lingala reversaka kozi nini ndenge nga nazoloba awa nga naza ndeko na yo nzambe boyoka na lingala bongo nde ozoyoka bandeko na biso baza na poto vraiment bosalisa mingi nga babengi nga na kombo ya papa nkokila akangakanga eza mwana idiofa 100% mwana idiofa na botami na hôpital général na pédiatrie na 50% dichombe banetoyanga na savo munganga ya l'époque ya lelo te kotala kati na nga na vimba te na kati me na vimba libanda mayagu levi nde vimbisanga lelo so bozo mona nga na komi na sante ya nkoi na bana lumaimai lungwila partout pe ba o baza na ngola yango nazobetela bino bravo bondia botard bonoit mpona lakisa bino ketina naza mwana mpe navandi na ngola nayebi tina ezwa Laurence na Jésus Saint Edouard nga nayebi ye banagrela nayebi bango yango nazobetela bino maboko vraiment botala Afrique pamba te nga navandi Lukapa Dundu Saurimu bengela na ketina wambu bongo Luanda koloba te mpona bino bana bavandi na Luande Luande yesu mona pena na Luanda mutavandi pena njoto pena za pete lokola mutavandi na France pote koya wapi na Angola pote koya wapi na Idiofa pote koya wapi funa ishika bino bozali ndio zo mona biso ko to na Idiofa échanger nga kutu na lupango na nga mbwa azana sous-vêtement na lati si pena mbwa sous-vêtement azalaka ndumba me na tie pena sous-vêtement mbwa na nga komi na respect vous même nani nyewe ya pambo na tie linette ebo yoko mona imeme nga na bota bana belete bandeko baza na poto bakoyoka ba oyo bayebi ambale kishimbi na dioma dichombe na kipala papa manto na buka na basude kutu na SNL nga kutu mukolo moko na bengi nga na bi nga tata na bino na teraka suki na mutu na belaka pembe likolo na bino bana bolingo yoka te mikolo ba jeune bakomo kozwa diamba bazo sangisa na mungulu basala seleke eboso yo ozwa nkoro na mundongo bozo mona teke evolution mboko ko changer bozo boma Congo me bino moko bozo bake président za mabe te jeune garçon venir classe école ya Fati béton école ndongo bozo mona vraiment Congo faut changer nga so ba lobiki tena koma soda na ndako bandia kozala te pour digringa na banoki na mutuka na komi peno na ngola muyiba liboso linga tantinga me na sumba deja nyei na chango na ikoti akotanga loboko na poche njoka ndezo zo mbongo au téléphone akutani nango webika muyiba lela peno na portugais mon irmão já roubei muito mas é que esses gajos aqui tá fudido ngana biozui mama na yo kanti congolais tamta kotimba te congolais timba ngakuta libula diama bachakala bazoya babete masali ndanda ngaji bangona bita ya poussière na kima pona mabela nani Congo na biso nde bozomona degré nga nazoloba vraiment je change de position moi-même na tuna kutu assistant moko na lobi qu'est-ce qu'il faut de ta maison abisinga oh dis-moi madame la tortue na bi non qu'est-ce qu'il faut de ta maison c'est que nazo tuna foni ni yanda kuna yo degré izali bozomona bata français mususu pe bazana erreur bayebi ko classer ba verbe na français te mais balimi ko tindika kaka mongongo mimi na français. En cause de quoi? Muyibi, ayibi. Avion, emati. Ndeke, epumbwe. Mais yoka bata français siko. Les voleurs volent. L'avion vole. Les oiseaux volent. Donc kaka verbe moko bazo baloka kanango. Ndizo mona Congo ezo changer te. Lingala pe ko dominer français mimi te. Nga za Belgique mutasala Belgique degré bozo mona ngaboy. Liyanza bukutu bozo yoka liyanza. Alobi mboka tata na ezali kinja. Yemoko masopa. C'est que drapeau na bango ozala kaleson. Kala mingi te bana Idiofa, bana ya Angola et na bana ya Poto, vraiment na France na Europe ngai na zolo bango vraiment. Beaucoup mona kashi ne bazolo bakashi ne pona corona. Na kutu na somi sous-vêtements. Oyo jana filet liboso na bete ngole kashi ne. Pour corona vraiment koto na biso corona et koko mate na degré mu kedio tozo melaka na mabomu. Tozo mela mu kedi kediol.
Kediol bozoka Kediol. Hervé pardon. You want to place ça. Hervé pardon. Kanga corona. Na boy pardon. Na kenda bocha balie dekre ba de corona yena yofa. Pardon ya. Corona yena yofa na. Hervé, na sepeli. Na asipia de lo na musika a sepeli. Vraiment Hervé, na oluka moi tout, ya de lo akutana nayo. Na kati idiofa kemputu. Akutana nayo. Merci beaucoup. Ba président de l'émission sur Idiofa, Jérôme Banga, les grands journalistes des radios Kivuvu, de Maître Boris. Merci. Miel de son, la musique, oh la mémoire. Oui, et là, on a eu bail pas na yo. Vraiment, aux grands artistes, on a eu vraiment. Est-ce qu'il y a pas yo? Et que vous avez mutu mususu, soit artiste na yo, na groupe na yo, ou a joué payroll mobo épée. Ya makasi pe lokola ba artiste musupe ya minene tokozwa ba vienne biso ba bidibidi ba la die sobe o ko jouer pe lokola bango na kati ya groupe na ese ba kozala Hervé na ebite so ba kozala ngana za na troupe théâtrale Molokai o ebengami na kombo ya Molokai eza Molokai ya musique te mais ya troupe théâtrale o ezo sala ke te comédie ba to bazwa pe ba conseil ba ko se capé bon ni mingi pa na biso to sana biso na ba chaîne ebelete chaîne ezaka moko o to sala YouTube bon ebele balandela biso nga epa na nga moko na naza leader na troupe na nga carte na nga ngoyo na sasa station l'état yebinga naza na laisser passer naza na pululu kuna imitaka pululu naza na bidibidi naza na esobe naza pe nga moko nanu naza na vie de loin oyo akangana na mabele ya kwilu mubimba tokoloba ke bandundu mubimba ponga esika nyonso naza na nga na mabete nasala mutu mabete na finga kate mais kuna epa na nga komona nyonso ezali naza na mobikisi bango nyonso baza kuna baviokele bango nyonso baza kuna vraiment soko ye epa na nga okosepela donc nga vraiment bakatela nga likasa soko katela nga likasa te nayebi te komi na suka ya émission na biso Kams TV nde makambo vraiment moi bambote esala moi bien na batu na yo moi bambote esala moi bien et sepelisa pe mokili oyo moni yo elandi yo moi bambote Hervé nazo pesa vraiment mbote na ba petit nyonso oyo Idiofa ba oyo balanda vraiment mbote na petit na nga grâce à muninga petit na nga Joël Maïna vraiment petit wana oyo landa pena lua pena oyo vie atosaka pena petit na maloba oboyo kana kombo ya Shadrack Kengi wana bozoyo ka Kengi eza mutu ya sali pena ke ye Kengi sika yo zali yeba ke Shadrack vraiment abonga Shadrack azolo na pena loi baza boyango abaya tina kigengi Shadrack azolo na pena loi exaucer bilo vraiment so tele pena tenti Moïse Katumbi oyo pena tenti Moïse Katumbi papa bilo sika yo zali yeba ke mwana couleur botre biso mwana Moïse Katumbi dole anapandasia exaucer bilo oyo pena ana mzuri Jesue monamai leki ya Bivens monamai siko zo mona bango bana wana nyonso vraiment photographie ya tata na bango photographie bena ya tata na bango monamai ya bozi natika yo do kili pene zo zonga na nzoto tango zo tanga kombo ya monamai bozi tala Bivens ndongo bota e tala exaucer bino nyonso vraiment tala zo mona teke coalition bozi monamai na yoka na mabete na yoka na cadre ya mbongo ya mituka ya bozi vimba anyati mokonga koba ya bozi monamai donc zo yoka ba petit boudrik mukumbi ba dadi mukumbi ba nazeli mukumbi vraiment wana famille nanga papa nanga komona ezalaka mukumbi akumbaka mingi poza grand enseignant na époque bana 1990 papa nanga za mona 1990 nga moko mwana faut la charge na zo ya 1990 dozi 1000 0 na soka 90 degré nga naza boy donc mwana nga lokola naza mwana mokeme naza na jeune garçon naza lenge nazo sala fier na bana Idiofa edi photo to père mupengi batu basali balanga fils a patron domo ye moko baoba tala le grand baoba na Idiofa to suka zana pena na YouTube baoba pena moninga pena mwana vraiment aza très nécessaire batu lokola ba Obeminaku le honorable Obeminaku oyo ezalaka président assemblée oyo ezalaka pena ye moko pena na China Rambo ya Kabila c'est ça mabe ozomona pena biso zozala très nécessaire bato bazana ngomba faut que zalaka bien
faut kozalaka bien yango nde nazopesa basecteur nyonso mbote natangi koma secteur mais basecteur nyonso mbote baterritoire nyonso oyo ya Congo na baprovince esika bozali bolanda ngai naza mwana bino bozoyoka te ezogangaka bamoto en plus oza pene bawewa babogare bapetit gastino bazali oyo ya bien petit pene ozomonaka ezomema loboko basuspect bazali bamporo gaspard bazali nga moko mpe nazalaka wewe banobenganga mukumbikumbi yango nazomema Sainte Thérèse ambulance namemaka natalaka te nga moko chauffeur mécanicien ya mutuka nakumbaka moto abimisanga nani mwana ya mama yumu ntsuka mwana bute tsuka mwana bute ye wana mobali ya lina munenge mwana bute ilunga ntsuka yende mutabimisanga lelo nakoma pe nasimba vola bayebanga ete yete aza chauffeur yango nande bozoloba nga nazokufela na mingi famille mika nazokufela bango mingi baza ebele moya kotanga bango baza te nazokufela bango ne mbote mingi tata na bango atiki bango bien atiki bana désordre te atikeli bango ndako ona mona te noko ya kobima ona zwe eloko mika o sulie ya 80 ans ya tikaka wana o ezalaka ezobima pochette na kati na mona ngote mutazo ya kosenga sango kuta wuta poto aya awa azonga na nikanda mutasisa sango kanda ngaye babe oyo bozoyoka na procure nazo kitaba mitema na bamasere c'est moi monseigneur bozoyoka José Moko ngamu na kitaka kanda monseigneur oyo asali biso école ke bana bazotanga français de tongo kipokwa de janvier à février là vraiment bosaka na te vraiment yango na pesi bana idio fanyo sombote tokutana ndai biso na chaîne na biso Kamse TV nde makambo bokota nous sommes ndai biso on est ensemble y a pas de souci vraiment tout comme na suka émission na biso bandeko na mosika amona ve Jérôme Mbanga nazomona docteur Dani femme la pousse viens ngai mundele namona docteur Léonard namona docteur Yancy namona docteur namoni bino nyonso tous les docteurs de Diofa Mputu go masa vient nga Moïse Mbanga vient nga mfeta Jean-Claude Tsawanga na musika na poto la miel de son vraiment yaya on est ensemble soutenons-nous toza na Kamse TV nde makambo vraiment abonnez-vous beaucoup. C'est votre simple serviteur Hervé Météo Yemba Okanjo. Un moutete lala idiofa. Ceux qui me connaissent, Baïdingaï, ensemble avec Bao Nyonso Bakonzanga, mais c'est la B6 na musika na Oyoka. Yopo Yuki. Mais c'est la B6. Soutenir Biso. Soutenir chaîne na yo Kamse TV. Nde makambo. Vraiment, on a tangi été alimisangaï. Mais amoni ngai mbambote na bino nyonso idio famputu